GPS Congo, nous sommes une entreprise de gestion de projets. Nous accompagnons nos clients dans la réussite de leurs projets. Basée en RDC et aux États-Unis, nous avons une équipe des experts très qualifiés pour répondre très positivement aux besoins de nos clients. Nos services: construction et gestion immobilière, gestion de projets agricoles, gestion de douanes, gestion de transport et logistique, gestion de projets informatiques. Pour ceux de l'étranger, IPS Congo dispose d'un service de gestion immobilière en RDC. Faites gérer vos maisons, appartements, immeubles et concessions. IPS Congo met à votre disposition des experts pour vous accompagner du début à la fin de tous vos projets. Nos adresses: 166B, avenue Kongolo, Kinshasa, RDC. 260 Northland Boulevard, numéro 302A, Springdale, Ohio, 45 246, USA. Nos contacts: Kinshasa, RDC. +243 81 94 83 840. USA. +1 513 268 22 32. Adresse email ipscongordc@gmail.com. IPS Congo. Réussir en RDC, c'est possible. Nasepeli komona bastar ya lobi. Si est bandit et si est bandit, le plus grand casting jamais réalisé en RDC, Umoja Casting, qui répond à ba norme nyonso. Après la première phase, il y a casting oyo esalemaki le samedi 16 avril, qui constituait à recevoir tous les inscrits, leur identifier et leur remettre le badge d'accès. Il y a film na bino, Magie en ligne, oyo Pasteur Denis Lessi et Elise Salumu bazo jouer. Na yango, bosabonner na chaîne YouTube Umoja Casting na Elise Salumu officiel mpo boyeba nyonso oyo ezali koleka sur film na bino Magie en ligne. Umoja Casting ekoprésenter le 20 avril 2022 la première liste ya baparticipant ya casting ya film Magie en ligne. Le 22 avril 2022, Umoja Casting ekoprésenter la dernière liste ya baacteur mpo na réalisation ya film Magie en ligne. Le 22 avril au 10 mai, il y aura présentation de tous les candidats sur la chaîne Umoja Casting et Elise Salumu officiel. À 18h. Kuna nde bovote bacandidat suivant leur numéro d'ordre na bacommentaire. Nde wana bopartage balien ya bacandidat na bino. Sur ce, toutes les entreprises congolaises qui ont besoin ya kotombola cinéma congolais na nzela ya film na bino Magie en ligne, contact +243 84 84 80 629. Notre adresse, Avenue Essandja numéro D, en face de l'hôtel Phoenix, Bon Marché, où se trouvent les bureaux des SN, la maison de production. Hiro, merci à toi d'être venu. Bah, merci pour l'invitation. Avec grand plaisir. Merci. On voudrait faire un petit coucou à Youssouf et Momo Nyangadou, voilà, depuis le Mali. Et Hiro, une dernière question. Comment tu fais pour avoir cette énergie avec tous les concerts que tu enchaînes, les avions, les répétitions, les studios? Oh, quel est ton secret? Voilà mon secret. Doublez vos limites avec Double Seven. Faites le plein d'énergie grâce à la gamme de boissons énergisantes Double Seven. Composée d'une sélection d'ingrédients riches en vitamines pour un goût unique et un max de plaisir à chaque gorgée. Augmentez votre énergie et retrouvez toute la force et la vitalité nécessaires pour affronter efficacement tous vos défis du quotidien. Double Seven, c'est la boisson irrésistible que tout le monde désire et que tout le monde veut goûter, mais... Ah non, c'est ma Double Seven. Découvrez vite les nouvelles saveurs Double Seven Light et Double Seven Cola partout au Mali. Bienvenue à l'hôtel Saphir. Un cadre VIP, propre et reposant au grand carrefour de Kinshasa, avec un service d'accueil digne de vous. Plusieurs catégories de chambres et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV plus décodeur aux prix incroyables. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités congolaises et étrangères. Ouvert à tout le monde avec une réduction de prix pour les clients qui séjournent à l'hôtel. Notre adresse, A4 avenue Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 082 107 65 79 099 991 74 21. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Très bien. Allez, merci. Mbote na bino, c'est parti pour ce matin. Vous êtes des milliers de Congolais à travers la République démocratique du Congo, dans la province Nyonso. Mokoka nango bozolanda biso na capitale Kinshasa, bisika bozwami, topesi bino mbote, tozoliki ete bolekisa bangonga malamu. Bozolanda biso na prison centrale ya Makala, tous les prisonniers, topesi bino mbote. Bato bazolanda biso mpe na badistrict place bovandi to na badifférentes communes ya capitale, 24 communes, mbote na bino. Botie TV moko, bato ebele bozolanda biso na minute oyo, bato ebele misala batiki nano. Lokola toannoncaki déjà, nous allons recevoir ce matin le commissaire provincial ya police ville province ya Kinshasa, le général Sylvano Kasongo. Bato ebele bazwi badisposition. Nayebi ke bana wewa batondi ebele, batie TV moko, batiki kokumba mpo bayoka mai nini ekolobama na ntongo. Congolais nyonso esengeli afongola matoi lelo na ntongo, ayoka nini oyo bakolobela, oyo nini bakolobela. Prenez des dispositions là-bas pour qu'il n'y ait pas de bruit, nyonso eleka malamu. Platini, nous sommes en direct. Alors bozolanda biso depuis Luanda, boza na Belgique, boza na Angola, bozolanda biso mpe na Rutshuru, na Masisi, na Goma, mbote na bino. Bosolo na politique, nous sommes en direct sur Facebook, YouTube en même temps. Bokoki kocontribuer ou participer si vous avez des questions à travers les numéros qui est affiché na bas ya poste téléviseur na bino. Je vais prendre les informations du jour parce que le commissaire provincial azali accompagné de ses trois adjoints. On va les présenter, ils vont participer en direct. Mais seul le général est appelé à recommuniquer. Boza ebele, boza kolanda biso. Je prends d'abord les informations du jour. Rien sans les femmes. En plaidoyer auprès du président de la CENI pour une représentation égalitaire. Rutshuru, attaque de Cheguerero, les FARDC repoussent les M23. Félix Tshisekedi clôture ce mercredi les assises interprovinciales entre Katangais et Kassaïens. Jules Alingete aux investisseurs américains, le Congo ne va pas vous décevoir. Sécurisation de l'Est. Les consultations de paix entre la RDC et les groupes armés vont se poursuivre ce mercredi. Dialogue EAC, groupes armés, Moussa Faki Mahama salue l'initiative visant à stabiliser l'Est de la République démocratique du Congo. L'A1 du gouvernement Sama Lukonde note les performances dans la maximisation des recettes et l'augmentation des réserves de change à la BCC. L'A1 toujours du gouvernement Sama Lukonde et son équipe, faute de division claire, ont lamentablement échoué. Ça, c'est Prince Epenge qui a dit. Maïndombe devant les installations du CECOP à Nyoki, plus de 1000 enseignants de la sous-division de l'EPST Koutou 1 réclament les paiements de leur salaire du mois de mars 2022. Avant-dernière information, Sud Kivu, l'ex-ministre des Mines convoqué à la cour militaire après sa révocation. On va boucler par cette note. Fin du débat général sur la loi électorale. Les G13 à 3 jours pour répondre aux préoccupations des députés. Très bien. Allez, on a fini. On reçoit pour vous, pour la toute première fois, une fois tosalaki émission na boulevard, c'était en plein boulevard, toujours pour la sensibiliser parce qu'à chaque fois que la police azali na ba action ba grande ya grande envergure ou bien ba décision ya sika oyo balingi basensibiliser to baappliquer, biso lokola bapanzi sango, bameilleur citoyen d'ailleurs, tozali na obligation ya koaccompagner bango parce que tozali mongongo bato baza koyoka. En tant que leader d'opinion, en tant qu'influenceur, tozali obligé ya koaccompagner, kopesa maboko na police. Tolalaka na ndako na biso kimia, tolamuki na ntongo mpo police aza libanda. Tozotambola na lolendo mpo police aza libanda. Donc police azomérite soutien total ya population mome, au-delà ya makambo nyonso tokoloba, mais soutien total ya police efo ezala. Mais yango mpe elobi te ke na police bamebe ezali te, ezali ebele. Mpe botindi baquestion ebele, plus de 7223 questions bato batindi à travers Kinshasa. Boza 7, plus de 15 ou 17 millions lelo, eza koyebana te. Boza ebele, bokomi, toyoki mituna na bino. Yango omoni commissaire provincial, au-delà ya bamultiples occupations, tala oye aye awa po apesa biyano. Biyano nyonso tokotuna ye. Aza général, mais mbodi ekipaka général te. Biso tokotuna mituna, ye nde akorépondre. Tika réflexion na ndako, ye akorépondre na mituna biso tokotuna ye. Tous les coups sont permis, les journalistes n'a pas d'amis. Komesana eza infraction. Toza en direct. Général Sylvano Kasongo, commissaire provincial ya ville province ya Kinshasa. Mon général, mbote na yo mpe boyei malamu. Mbote ndeko journaliste, merci beaucoup. Alors, pour la toute première fois d'abord oye na Bosolo na politique, oyo eza émission, mais Bosolo Télévision po eza chaîne ya télévision. Nalingi nayeba makambo mibale. Pourquoi ondimi Bosolo Télévision koya awa? Ya mibale, impression na yo ntango yo okomi awa ezali nini? D'abord, il faut préciser que ezali première fois nakende na chaîne moko privée. Nakendaka mingi na chaîne officielle RTNC, mais plusieurs fois nazalaki sollicité na yo moko mpo naya na baémission. Mais oyebi, émission na bino eza émission balobi boso na politique. Eza émission mingi ya bapoliticien. Nga naza apolitique, alors banda koréfléchir comment nakende na émission wana. Mais nakomonaki boza audience ebele, public mingi eyolanda bino. Na bino, il faut nakende mpona répondre de façon que bato nyonso baza na bapréoccupation bameka à travers chaîne na yo bazwa baréponse. En même temps, la fois passée nabengaki yo parce que totiaki concept moko ya keba na caméra. Abengaki yo mpo tosolola. Oui, alors naye koprofite na passage na nga awa, nasala émission na yo. En même temps, oprécise nga mokolo nini et puis quel heure nini mpo na émission ya keba na caméra bandaka koleka na chaîne na yo. Mais impression na ngai ezali malamu. Nasepeli, namoni na visite ba infrastructure na yo, na visite, namoni courage, félicitation. Omoni, nayebi yo depuis kala, oforge vraiment yo moko sans aide ya personne. Alors sali eloko ya kitoko boye, vraiment c'est encourageant. Namonaki la fois passée ozwaki barisque, okendeki na baintérieur. Oyebi, baninga na yo ebele bazwaka barisque wana te. Namonaki okendeki na bagombari, oke na babungu, oke bawacha, oke bakengezi base, oke na babunia kuna, na bapériode moko difficile, na bapériode moko vraiment même avant bato ebele babanda kokoma kuna te. Okei, ozwi ba avis ya bapopulation. Félicitation vraiment. Esengeli kokoba ndenge wana, kozwa barisque mpona mboka. Très bien. Merci beaucoup. Toza flatté koyoka ete mosala toza kosala, ata kobino bakonzi mpe boza na lisu mingi. Nayebaki te, koyebaki naza na Bunia, nakendaki bisika nyonso wana. Natondi yo botondi. Nalingi tosolola, mais oza yo moko te. Par la présentation, ozali accompagné na baadjoint na yo misato. Ezali commissaire supérieur Mukuna Edi. Principal. Pardon, commissaire principal Mukuna Edi, commissaire supérieur principal, tobengaki colonel na mokuse. Omoni, wana eza baterme ya bango na kati. Ah, mais awa tobengaka bango na mokuse. Ezali Mukuna Edi, commissaire provincial adjoint chargé ya police administrative. Donc ye wana azali, je pense que boza komona ye ndenge bomoni ye na télévision. Kasi aza ye moko te. Boza na commissaire supérieur principal Balepu Kai Isaac, azali commissaire provincial chargé ya police judiciaire. Ye mpe azali wana, boza komona ye aza na kati wana kitoko. Alors na suka toza na commissaire supérieur principal, aza mpe colonel, mpo bango nyonso mpona kozala commissaire supérieur principal, surtout adjoint na commissariat provincial nyonso ndenge ezali, baoyo baza baadjoint bazalaka bacolonel, mpe colonel full. Eza colonel ya lieutenant colonel te. Fo ozala na biloko wana misato. Soki etandami lokola makolo ya bato misato wana, bandimi yo. Oza na oyo ya mibale, luka district, kende esika na ndenge oyo kosala. Donc bango nyonso bazali awa. Nsima ya grade wana etikali bango bakóma nde bagénéral. Baza na grade mosusu te. So balongo wana, tozosouhaite bango bakóma bagénéral. Je disais ici, commissaire supérieur principal Nzona. Nzomono. Ah, Nzomono Achille, nayebi ye depuis kala. Ye nayebi ye depuis azalaki na Leni. Po nayebi azalaki déjà na Leni, tosalaki mwa bareportage ebele ntango azalaki kuna. Aza mpe commissaire provincial adjoint chargé appui et gestion. Bango misato baza koaccompagner commissaire provincial ya ville province ya Kinshasa, général Silvano Kasongo. Obosani moto moko, obosani porte parole. Ye na kosalela nsima wana, aza moninga nanga. Porte parole aza nde moninga nanga. Merci. Ye molobi, nga mpe molobi. Ye na kotala esima. Mon général, mituna eza ebele, nalingi opesa biyano. Motuna ya liboso: kozala policier na République démocratique du Congo, précisément na ville ya Kinshasa, ezali lokumu, ezali likama to eza libaku? Kozala policier eza na République to eza manque à faire, moto azangi eloko ya kosala nde akomi policier? D'abord eza lokumu makasi, parce que eza mosala vocation. Mpo okota mosala police, c'est que ozali na notion ya sacrifice. Oyebi ke okoti mosala oyo eza mosala ya sacrifice, mosala oyo ya bato balalaka, yo otambolaka libanda ya libanda, bango balala, yo otambolaka, bango soki balali nde oyoki malamu. Ou bien soki moto alingi asala moto mabe, yo oza wana, oza lokola bouclier ya population. Lokola eza mosala lokumu, eza mosala moko ya motuya, esengeli ozala na vocation, ozala na volonté makasi. Eza mosala moko ya métier sacré. Yo olobi métier sacré, wana eza na français, mais par rapport lokumu makasi. Ezala lokumu toloba, mais par rapport ya réalité tozomona sur terrain, mosala ya policier, même bana ya bapolicier, lolenge baza aujourd'hui logé, soki okei na bacamp nyonso esika bapolicier bazali, toyebi ntango toyaki bana mike, bato baolola mpo nakóma molakisi, natali maître, maître aza bien. Mais mosala ya soda, mosala ya polusu, bato bazalaki na lolendo ya kolanda yango. Lelo bilenge bazokana te kokóma bapolicier. Eza mpo na nini? Eza mpo bozotambola mabe? Eza mpo policier aza na salaire te? Eloko nini ezolembisa bato mpo balanda policier lokola modèle? Bano bamike elobi mpe balata tenue lokola bino, bando servir mboka. Oyo mboka oyo, badifficulté ebandi lelo te. Badifficulté ebandi depuis pillage ya 92, ya 90, 91, 92, ezongisaki mboka nsima makasi. Pillage, omoni, tozalaki na bausine ebele awa ezofabriquer même batélévision, même bamituka sur place, mais pillage wana esali ke lelo toza na badifficulté tosala yango lelo. Je crois qu'avec mokonzi ya mboka azobunda, bokaki dernièrement bamati so salaire malembe malembe, solution ezomonana. Moi toza badifficulté ebele, toza baproblème ebele ya guerre mpe situation sociale ya policier, malembe malembe ezobonga. Très bien. Alors, on va parler un peu de tout, Général Sylvano Kassongo. Moulaya moto tokoyeba bango na photo passeport te, fo photo ya mobimba. Yo komi commissaire provincial na 2000, je pense 17, hein? Oui, 2017. Na 2017. Na mois de juillet. Na mois de juillet. So umeli, hein? Poste wana oza nango, bato ebele baumelaka te. Non, à part général Oleko nde asalaki mandat mwa mibale, mais ebele batikali, baumeli te. Bamosusu basala 7 ans, 8 ans, ça dépend koumela, ça dépend confiance. Lokola kona confiance ya mokonzi ya mboka, biso bavotaka biso te. Même na ye awa nasali émission, naza na mandat politique te ke bakovote ngai. Biso mpe tovotaka te, bavotaka biso te. Esengeli kotravailler, kozala confiance ya mokonzi ya mboka. Soki mokonzi ya mboka amoni ke osala malamu mpona population, amaintenir yo. Soki amoni ke obandi kokende place mosusu, akotia place mosusu mpe, parce que toyebaki ezali plantation na ngai te, ezali ferme ya papa na ngai te, eza mosala nakutaki bato. Nga mpe na mokolo ekoka, nalongwe, nake place mosusu. Ntango ozoloba koservir mokonzi, kozala na confiance, c'est-à-dire koboma, kotosa aveuglement, soki mokonzi to bandeko na ye batindi yo boma bato, koboma, soit likambo yango wana nde koservir, kozala loyal vis-à-vis ya chef de l'État na famille na ye na baninga na ye, yango nde ezobatela na pouvoir. Non, je crois là nalobi nalobi mokonzi ya mboka na population. Loyauté, oui, moto nyonso, policier nyonso, faut ozala loyauté, mais koservir mokonzi ya mboka ezali à travers population, parce que ye aza émanation ya population, il a été élu la population. Mais soki ozoyokola population, osala mabe ya population, parce que population nde miroir na biso, ye aza wana mpona population. Soki osala mabe population, akomaintenir yo mpona nini? Mon général, na nyonso oyo oza nango na police lelo, ozalaki policier ya molongo ti okóma esika oyo ozali awa, ozokanisaki okoki koconseiller mwana oyo oboti, mwana oyo obimisi na nzoto na, okoki kondima akóma policier na condition policier aza nango? Bien sûr, tozelaka mingi te awa. Soki bafungoli académie, mwana nga moko akozala académie, okende académie, osala, atanga. Mwana oyo ya yo to neveu na yo? Mwana na nga propre. Oyo oboti? Oui. Kombo na ye nani? Kombo na ye ezali, mpo na ye na banda kotanga bakombo bana. Faut toyeba te mwana nini yo kotinda na académie. Non, wana eza vie privée na ngai, na banda kotanga bana ke mwana songolo nde akokende. Non, ta mosu nazodécider mpo na bango. Ye moko eza vocation, ye moko eza volonté. Aluli nini na police po akende? Aluli mosala oyo baninga na ye baosala, amoni ke vraiment il faut se sacrifier pour la population, asala mosala. Ndenge yo moko ozodéfinir policier congolais? Policier congolais aza motu moko azali na volonté makasi, aza vraiment na esprit ya sacrifice moko ya makasi, parce que question opose ngai wana, c'est que omonani ke yo mwana oyo kolinga te akota na police. Ngai lelo, soki ndenge na bomwana ngai ya mobali, ngai naboti mibali mibali, eh? Ngai mpenza losambo na ngai ndenge nalia, mwana ngai akota police te. Mwana ngai akota police te. Naza na misala na koponela mwana na ngai, mais ye moko nde akokana. Mais na police nde nakondima te. Mpo nandima mwana ngai akóma na police, naza na bacondition ebele oyo nakoloba yango tout au long de cette émission. Soki kaka mobeko wana ekokisami, ah, wana nakokanga mwana makasi, natindi na police. Mais na ndenge bozovivre lelo, ngai natinda mwana te. Mais soki okangi mwana na yo, otindi na police, ekosimba te, parce que police bakotaka yango volontairement, eza volonté. Volontaire. Oyo makambo koforce moto ya koma kuna, bino baforçaki nga akei. Oyebi ke na statut ya police, na loi na biso, policier nyonso à tout moment, même nga, même bajo nanga, même n'importe quel policier, osali kaka mokanda, obi ngai na démissionné, la démission autorisée. Oh. Bakolanda na itoka te. Donc ndenge oza boye, policier akoki kolongwa na ye mosala police? Même ngai général, nakoka mokanda oyo na démissionné. Nalingi nanga kokoza su. Oui, eza na kati ya statut ya police. Ah bon? Oui, na démissionné. Donc ozala te. Ndenge bapolicier balelaka bazofuta bango te, soki alembi ne mosala, akozonga ne civil. Azongi civil, asali mokanda, azwi baéquipement nyonso, asali, atie na police, azwi baéquipement na bino yango oyo, azongisi bainsigne nyonso ya police, atiki na ye. Alingi makambo na. Oui, eza na kati ya mibeko ya biso. Mais pourquoi bapolicier ebele bazolongwa na bango te, alors que bazo se plaindre ke bazofuta bango te? Pourquoi batiki na bango mosala oyo te? Pourquoi bazocontinue kokoba? Bacontinue parce que eza vocation. Ah, okay. Eza vocation, ezali mosala oyo baponi, eza mosala oyo eza kokola baenseignant, eza bato mosusu, eza mosala oyo vraiment Nzambe apesa bango basala. Soki policier lokola aza déserteur te, hein? Te, a déserteur te, auditorat kolanda ye te, parce que loi elobi ndenge wana. Armée oui, mais police non. Na réforme ya police oyo boza nango ya sika, policier azali civil to aza militaire? Policier aza politico militaire, aza militaire te, aza mpe civil te. C'est-à-dire? C'est-à-dire policier azali aodépend na ministère intérieur, tandis que militaire aodépend na ministère ya défense. Policier azali wana, akofanda na bacité ndenge wana aza. Ndenge bapolicier bafutelaka? Oui, eza normal? Bien sûr, eza normal. Ndenge bavandaka mpe na minduki, eza normal? Non, na munduki te. Na munduki wana ezali, c'est pourquoi tosalaka bino bokula. Soki tokangi policier na munduki, tokutuna euti wapi. Amoki aza na autorisation de port d'arme ou bien azala na document, bulletin de service. Ntango mosusu akengelaka mokonzi ntango soki asisi mosala kuna, peut-être place akotia munduki eza te, azalaka ye moko, azongi na ndako. Normalement policier akozonga na munduki na ndako te, parce que ebele mpe bazwaka minduki wana, bazosala yango bacrime. Ebongo baofficier? Parce que bino baofficier bovandaka na camp te, mingi ya baofficier bangaka na bandako na bango moko privé, mais baza na minduki mpe na kati. Mais officier, baofficier, officier supérieur ebele baza bana mpe na bagarde. Mais soki officier supérieur aza na garde te, bien officier subalterne aza munduki na ndako, oui, c'est un officier. Officier aza moto moko digne, aza na port d'arme. Ntango bazosala mosala, likambo po moto akoteli ye, abeti masasi be, abeti likolo be, abomi moto wana akotelaki ye, bakaka kotala baenquête, batali port d'arme aza nango, c'est fini, po te eza de légitime défense, aza officier. Très bien. Parmi babiloko bazo accuse bapolicier, yango nde tokoloba eloko ya liboso bakolobaka mingi na policier ya likambo ya formation. Babi ke bacongolais, surtout bakinois, bakomona ke bapolicier na biso en général bazali mal formé. Ndambo ya bapolicier bazwi formation mpenza elongobani to bazwaki formation, mais ndambo nde bazosalela, mais ebele bazosalela te. Alors balobi mbisi ebebaka na motu, ebanda kobeba na motu nde ezokita na se. Yo moko général, bato ebele bazomona lokola boye kosala opasi, mais oyo eza bosolo, bosolo eza mbodi kaka, supporte yango kaka ndenge eza wana. Bato ebele bazomona ke okoma général par recommandation. Bon, nayebi te soki recommandation. Soki eza recommandation te, formation avant yo okoma bisika oyo ozali, oyo ozalaki boso wapi, po toyeba nanu histoire na yo? Mais mpo na nini nakosala publicité na ngai? Oyo bayebi biso bayebi. Je crois ke nalobaka moke ntango toye na AFDL. Fonction yanga liboso, nazalaki directeur national ya service ya renseignement, directeur national adjoint. So nde tobandi service ya renseignement. So Kini Maziere wana, Kini Maziere, bango benga biso bacommandant Kasongo à l'époque. Bato nyonso bayebi, je crois mpe yo moko oyebi. Nalongo wana, nakei na PIR. Avant ake na PIR, nazalaki conseiller ya ministre ya sécurité pendant moins une année. Nsima ngo nakei na, oyebi ke, en parenthèse, dialogue congolais oyo ebandaki na, tobandaki na Gaborone, toki na Gaborone, nga nazalaki na Gaborone, toki na Addis Abeba, nazalaki na Addis Abeba, toki na Sun City, tosali 3 mois na Sun City, ezalaki wana alors comme délégué. Ntango nazongi, tozongi kuna, nakei na PIR, nasali 9 ans na PIR. Kolonga na PIR, nazalaki commandant na PIR, nazalaki commandant second chargé des opérations renseignement. Kolonga wana, nakei na Mbujimayi de 2010 à 2014 comme commissaire provincial adjoint chargé des opérations et renseignement. L'élection ya 2011, nga nazalaki na Mbujimayi. Kolongwa na Mbujimayi, na ye na UPI, parce que oyebi ke liboso ezalaki babrigade de garde, ezalaki 3, Alpha, Bravo, Charlie. Basangisaki nyonso na réforme, basali unité moko babengi unité de protection institutionnelle de haute personnalité. Je suis le pionnier, le premier commandant IPIHP, premier commandant IPIHP ngai. De 2014 à 2017. 2017, on commissaire provincial de ville à Kinshasa avec garde général. J'ai fait presque 10 ans, la garde, plus de 10 ans à garde colonel, de 2004 jusqu'à 2017. Ça fait combien? Je sais pas, c'est 13 ans. Eza comme colonel la police. Mpo moto azala, en fait, mpo moto azwa grade mosusu na disposition nyonso eza mibeko ya esengaka combien de 3 ans? 3 ans. C'est-à-dire moi, j'ai fait 13 ans. C'était illégal, hein? Bon, eza illégal te. Omoni, grade général eza grade moko mpe politique. Il faut mpe batala bacompétence, sinon bato nyonso bakozala bagénéraux. Mais il faut caser bagénéraux mpasi bakosala mosala, ça dépend compétence na bamoni ke eza discrétion mpe ya commandant suprême. Alors soki bapropose, bamoni ke vraiment oza na baqualité esengeli, bapesi yo. Très bien. Eza école moko te bakenda kotanga mpo ozala général, eza te. Bacolonel ya opposition, bagénéral opposition bazalaka, bao mpe ya pouvoir bazalaka. Biso toza apolitique. C'est pourquoi na biso aki na bande, biso tovotaka te, bavotaka mpe biso te. Nous sommes des républicains, totalaka couleur politique etali biso te. Très bien. Soki nazalaki moto ya politique, parce que liboso ezalaki pouvoir ezalaki na PPRD, non? Mais ntango commandant suprême a gagné élection, azalaki aza na UDPS, je suis là. Bato nyonso oyo bazali bagénéraux nyonso baza na police. Ils sont apolitique. Il n'y a pas un général ya UDPS, bien général ya nini. Kaka baoyo bakutaki bafonctionnaire baza wana, mokonzi mpe anome mosusu, kaka ndenge wana. Ozalaka kadogo? Bien sûr. Seke bino nde boyaka na musée? Bien sûr. Mo nayebi yo mingi, naza na bainformation na naluki yango ebele awa, mais na épargne yo, nakozongela yo. Épargne ngai te. Na épargne yo. So totikali na makambo ya kadogo wana, naza na makambo osalaka ntango ozalaka kadogo. Tika tovanda, tocontinue makambo mosusu. Naza na makambo ebele ntango ozalaka kadogo, ndenge obandaka koagir. En passant, nakoyebi so ke bayo bajo nanga moko aza collègue nanga formation na Angola. Ouais, collègue Achille, c'est notre promotion na Angola. Très bien. Alors, bato ebele baotala biso awa, bamonaka police, mais bayebi te ndenge nini structure ya police ezali, surtout mpo na ville province ya Kinshasa. Bato bamona mingi ka général likamoke, bato babengaka général. Ndenge nini la police ezali organisée na ville province ya Kinshasa? Bato bayebi te. Pour la toute première fois, lakisa organigramme, répartir batâche ndenge ezali, mpo Kongolo ayebaka te oyo azobenga yo, ayeba moto nini oyo azodépendre na ye directement. Bon, nakoépargne bino badétail ebele, parce que omoni tala besoin ya moke. Donc soki tokoti badétail, baquestion nyonso okozanga kopose yango. Tozali na organigramme na biso, ezali na commandement d'abord. Commandement eza na commandant qui est le commissaire provincial, aza secondé na trois adjoints. Premier adjoint aza adjoint ya police administrative, oyo tobanda kobenga liboso opération renseignement. Ya mibale azali adjoint ya police judiciaire. Ya misato azali adjoint ya appui et gestion. Appui et gestion elingi koloba nini? Eza administration et logistique. Soki tolongwe na commandement, toza na état major. État major, commandement, état major. Na kati ya commandement ya commissariat provincial wana, tozali na ba chef de département. Toza département ya ressources humaines, toza département ya renseignements généraux, toza département ya opération oyo tobengi na réforme sécurité publique, toza na département logistique, toza département social, toza département ya voie fluviale et ferroviaire, toza département ya comme nani, département banda basala badépartement ebele, parce que toza na département nini susu toza nango susu? Information. Information et presse, voilà. Très bien. Alors tozali en direct, mon général. Ah non, ezali te. Ah, ezali. Oui, eza badépartement, eza état major commandement. Toza sikoyo na sept urbain. Oka ville ya Kinshasa, toza na sept urbain, banda menga liboso badistrict. Ah ok. Omoni, toza na badistrict administratif, ezali 4 kala: Funa, Mont Amba, Lukunga na Tshangu. Mais biso na police toza na 7, toza na 7 mpona ko proximité, mpona kolandana de façon ke police eza pembeni ya. Donc contrairement à quatre districts oyo ezalaka sur le plan administratif, biso na police toza na toza na 7. Toza na sept urbain, parce que ya biso district ekomi sept urbain, sept urbain ya Gombe. Centre urbain ya Lukunga, centre urbain ya Mont-Ngafula, toza na centre urbain ya Funa, centre urbain ya Tshangu, centre urbain ya Nsele na centre urbain ya Mont-Amba. Alors, à part ba centre urbain, toza na ba SIAT. Chaque centre urbain eza na ba SIAT ezo contrôler. À peu près combien? Toza na 59 SIAT. Par SIAT urbain. Toza na, sur le plan administratif, toza na 24 communes. 24 communes. Normalement kala ezalaka na commune moko eza na SIAT moko. Alors, compte tenu agglomération, bato bakomi ebele, étendue ekomi monene, alors il faut qu'on rapproche vraiment police na baadministré. Toza 59 commissariat, parce que par exemple, na biso exemple moko, Ngaliema. Ngaliema ya monene, Ngaliema na police eza na 4 commissariat. Alors, à part bacommissariat, toza na basous commissariat. Sous commissariat toza nango 440. Yango nde basous-ciat. Basous-ciat eza 440. Et puis toza na bapoint chaud. Bapoint chaud wana ezalaka biloko eza permanent te. Place mobulu ezali, totie point chaud. Soki tomoni ke tomate criminalité kote kuna, tolongoli yango, bazongi na unité ya bango. Toza nango à présent, toza nango 78 point chaud. Toza mpe na baunité tobengi baGMI. GMI ezali groupe mobile intervention. Biso ya ville ya Kinshasa toza nango 7. Parmi 7 wana, tozali na bajeune oyo baformaki dernièrement na 2018, oyo bobenga baujama. Bauta wapi? Baza baujama mpe baza eza baGMI, baza baélément ya groupe mobile intervention. Bauta partout. Bamosusu bauta na centre ya Kitona, bamosusu bautaki na centre ya Kapalata, bamosusu bautaki na centre ya Kamina Base. Est ce que baforma bango lokola bapolicier to balokola basoda? Bazwaki na formation ya infanterie comme basoda, mpona ezalaki pembeni ya baélection, puis bazwaki banotion policière. Ah, mais c'est ça que je comprends. Bazwaki banotion policière, tozocontinue koforme bango. Nazwi élément, donc désordre. Tozocontinue koforme bango. Désordre namonaka na ujana parce que aza d'abord na formation de base en tant que militaire. Oui, formation de base ezalaki militaire, mais bazwaki banotion policière après. Yango ozomona baagissement na bango eza trop brutal, parce qu'ils sont d'abord militaires avant de devenir policiers. Bazo agir policier na deuxième partie, mais d'abord formation de base, po bazwi quelques notions ya police, mais d'abord ils sont militaires. Ça dépend ndenge oloba. Nga namonaka lokola agissement na bango, bacas isolé ezangaka te, mais en général ce sont des jeunes. Ya baujana. C'est la jeunesse. Mon génération na tie. Ujana oyo wapi? Soki na tie téléphone eza pasi. Comme ujana wana bozoloba, nayebi te. Omoni ke Kinois en particulier, Congolais en général, alingaka bato ya makasi te. Alingaka motu moko aza faible, atindiki, akwei. Soki aye boye, ayebisi, akimi. Soki moto arésiste, ale ah, police mpona bamoko. Omoni kaka police obandi moko, ebandeli ya mayele ezali kozalisa police. Mais awa, soki moto amoni policier ya nano, lokola bato na biso bazalaka na baroulage, bato mosusu soki amoni, ifo atindika ye. Mais soki amoni oyo baelema GMI, amoni ke aza na mwa munduki, aza boye, alors bacas isolé. Nayebi te ke bato baza malamu. Bino bozobenga ba ujana, nayebi kombo ujana wa te. Yo bino nde boyebi kombo ujana. Nayebi ke eza balema ya GMI, groupe mobile intervention. Mon général, nakotunaka baquestion eza ya police, nakoma libanda te lokola oza na ata libanda toza kaka. Likambo eza te. Mpo na nini population kinoise abangaka policier te? Bon, omoni, eza d'abord comportement na culture ya biso bakino, babiso bacongolais en général. Ebandi elelo te. Tobanda, tozonga nsima na gendarmerie kala. Oyebi ndenge ezalaka? Ezalaki ke soki osombi, oke na magasin kaka boye, osombi mwa télévision, obimi libanda, oyo bandi osenga facture, alors pourtant magasin obimi yango wana. Oyebi yango, bato babangaka policier bien militaire te, policier gendarme, gendarme égal policier justice na biso, parce que biso bapolicier touti mingi, bauti na gendarmerie, bauti na garde civile, même babien ozalaki garde civile na gendarmerie nde biso tohérité. Bato babangaka mingi policier te, parce que bazo confondre démocratie na anarchie. Bien sûr que bapolicier baza comporter mosusu ya mabe, mais bango nyonso te. Mais biso na notion na biso, tomona policier oka moto pamba, lokola aza boye, aza moto pamba. Et pourtant policier wana azosala sacrifice mpo yo ozala bien. Soki tolongoli kaka bapolicier lelo, nani akotambola? Même ne fût-ce que 24 heures. Esenge tozala culture, to respecte bapolicier. Toyebi ke bambeba ezali, bato bazo respecte bapolicier baza moke. Soki totali, bakokoma ata 20. Nayebi kozo défendre bapolicier, mais nga mpe nakotika yo te. Naza avocat bapolicier te. Mon général, pourquoi napesa réponse? Po lokola yo oboyi kopesa réponse ya solo, namoni ke réponse wana opesi yango bapoudre ebele. Ngai nazopesa réponse oyo ekosala. Soki nga natuni to oyo otunaki nga question ke mpo na nini policier baza kotosa ye te, eza mpo policier azopesa nzoto kilo te. Na nini? Policier nyonso? Zela, mais soki policier moko asali, si ono ya bapolicier te, asali yango ndenge nini? Bongo soki moto moko abebisi bato, soki yo obebisi journaliste lelo, yo ozali bapolicier, bakomi bajournaliste nyonso. Soki ovoyage na mboka bapaya, ntango yo okitaka na aéroport, policier oyo okutanaka na ye liboso, ye nde image ya mboka wana. Donc soki policier moko okutani na ye aza bandi, eza image ya mboka mobimba nde ekomi na. Mais na aéroport bapolicier bazali. Zela nano. Bapolicier baza na aéroport te. Zela, mon général, zela. Parce que okolaza okuta na ye après, mais okuta na papa oyo ya mutuka ya kabambare oyo aza kosenga mbongo oyo. Aza na kasi oyo te, nalingi obanda koyebisa ngai balokumu ya bongo. Soki population akotosa, epesa ngai nanu image wana, il faut totala nanu. Eza bacas isolé. Problème eza te, mais azoreprésente, eza moko te. Baimage ya bato bazowela volant ya ndenge na ndenge etandami, eza ebele oyo tokoki koloba awa. Nalingi oexpliquer nga bacomportement ya modèle wana, soki bato ya bongo bazomérite confiance na respect vis-à-vis ya population. Oyebi, réseaux sociaux ezolobisa makambo ebele, eh. Eza na makambo positif na makambo négatif, réseaux sociaux, parce que ka wana moto wana eza mbeba mpe policier azo régler circulation te, mosalaka kosenga mbongo, kosenga mbongo, aza mpe roulage te, il n'est pas roulage, policier kaka aza roulage te. Territorial. Territorial. Sikoyo azosenga mbongo wana. Nalingi yo. Azosala ata eloko moko te. Makambo d'abord, aza na mission nini? D'abord aza na mission moko wana te, aza seul. Le policier ne peut jamais travailler seul, jamais. Aza wana ye moko ndenge nini? Toluki ntango omoni réseau sociaux, ntango batindi image wana, ekeye na bagroupe, etindi, epanzani tellement, esali buzz. Le même jour ye mpe ayoki sango, akimi. Et pourtant il fallait lokola kotindaka biso na ndenge tolobaki, tokeye émission wana, batindi na nini wana na tozwi yango, toluki, tokangi ye, tokangi bato ebele. C'est-à-dire orejoindre nga awa que policier oyo azomérite respect te? Ye confiance ya non, population. Policier wana, non, respect eza eloko mosusu, mais policier wana, mais la loi est là, non? Tokoki, soki tokangaki ye, tokoki tomema na justice. Donc toza na combien de policiers oyo tokangi ya roulage, oyo basala mabe, baza na prison? Makambo ya criminalité te, kaka makambo ya nzela. Tokoloba ke sans conservante ke commandement na biso eza premier commandement oyo ekangi bapolicier ebele. Tolingi toloba te ke avant biso bamebe ezalaki te. D'abord avant biso banda kolobaki, bacotisation ezalaka ke chaque semaine bapesaka bakonzi mbongo, mais na biso makambo oyo ezalaka te. Tokangi, toza na plus de 38 policiers condamnés, déférés à la justice militaire. Qui a fait mieux que nous? Nayebi te. Très bien, mais nga nazongi na question wana, napesi yango forme mosusu mpo naza nanu convaincu te. Mpo yo ozomona ke bapolicier na yo baza kotambola malamu, alors que statistique na libanda, soki totamboli sondage ezali en direct, bapolicier na yo bazali kose comporter te na manière oyo esengeli babatela bato na biloko na bango. Oyokaka barapport wana. Yo moko olobaki wana ebandeli ke boza na mosala kobatela bato na biloko na bango, mais bapolicier na yo, lolenge bazosalela bapolicier ya leta. Baza na commandement. Oui, commandement na ngai. Commandement na yo. Bapolicier na ngai te, bapolicier ya leta oyo nazo commande. Soki bapolicier wana basali mabe, eza yo nde osali mabe. Oui, bien sûr, mais Mais bien sûr. Bapolicier na ngai ekomi lokola ngai naza na policier, nasali. Eza expression, baza na commandement na yo, kokima responsabilité. Nakimi te, nalingi te. Mon général. Naza na bapolicier na ngai moko. Mon général, nazotuna, bapolicier na yo, oyebi yango ke soki okutani na policier lelo, eza lokola oza na insécurité ke soki okutani na civil, parce que la plupart ya bapolicier bazose comporter malamu te. Tozokende cas par cas, kokotela bato. Nazo généraliser ke soki okutani na policier, soki oza na insécurité. Awa na balabala, namoni ntango na ye, namoni bapolicier na balabala awa, bato baotambola bien, baomona bapolicier baza kutuna esengo, bato batambola. Est ce que batracasser moto na balabala na yo awa? Koloba te ke soki omoni policier, oza na insécurité. Eza na bacas isolé ya bavoyou baza kati ya polisi. Bato mabe bazangaka te, tozobunda de façon ke bato mabe wana, c'est pourquoi tokokanga bango, totinda bango na justice. Basusu baza condamné, basusu baza condamné même à mort, à perpétuité. On va suivre. Il y a des éléments. Naza na ba éléments ya reporter. Atuni. Mais kogénéraliser te ke na policier na sécurité. Tolobela bacas précis. Tolobela bacas précis. Tolobela ka ya baujana. Yo moko olobelaki baujana baza d'abord basoda. Et deuxièmement, nalobi boye te. Outi oyebisa ngai awa. Nalobi bazwaki information, bazwaki formation liboso ya infanterie et puis bazwi banotion policière après. C'est-à-dire au départ nde olingi. Au départ, bazalaki oloba na français, bazalaki d'abord basoda. Bazalaki basoda te. Bazwaki formation ya basoda. Bapolicier. Bazwi, mon général. Mais tant torecruter bango, ezalaki awa. Mon général, bandela maloba na yo ndenge olobi. Nalobi ke bazwaki formation, je crois eza chaîne. Tozali en direct nde tola. Oui, nga nalobaki bazwaki formation. Bazwaki formation na Kitona. Ya basoda. Na Kapalata. Ya basoda. Non, bazwaki liboso 3 mois ya infanterie. 3 mois infanterie et puis après bazwi ba notion policière. Nalobi te eza soda. Infanterie ezaki soda. Formation infanterie, mais notion wana bapesaka soda, bapesaka policier te. Policier azwaka yango te. Tozwaka mpe yango. Bozozwa yango na baunité spécialisée. Eza baunité spécialisée. Eza unité spécialisée. Baza ba GMI. GMI eza unité spécialisée ya police. Groupe mobile d'intervention. Eza mpona intervention te. Eza mpona intervention. Eza mpona intervention. Oui. Bongo moto aza na intervention azokanga mutuka na balabala, akanga mutuka na balabala. Biso intervention ya nini? Il faut tuna siko mpona nini, il faut okende mpona nini bato intervention bakomi na balabala. Voilà pourquoi Ujana azosala badérapage ebele au vu au sud de tout le monde. Yo mpo oza informé. Ujana bakomi na balabala nini? Oyebi ke liboso bazalaki na balabala, embouteillage ezalaki makasi. Ntango bakoti na balabala, malgré bambeba, ministre mokonzi na biso, ministre intérieur, alobaki tolongola bango. Tolongolaki bango. Oyebi yango, elekaki na télévision. Si, si. Alors nsima yango awa baembouteillage eyesu makasi, nde tozwi mwa tronçon lokola Kingabwa, topesi bango baketch. Baza na deux ketch wana de façon ke batya ordre, bato barespecte babande, parce que okende na Kingabwa wana po otambola wana, bato bazo respecte te. Oza na deux bandes koto, deux bandes koto, mais bato omona bato baza na molongo, mais yo, parce que oza taximan, parce que yo oza na influence, oyebani na songo opakala bato wana nde bakolole. Ozwi balabala mosusu, ozwi bande mosusu, bango batelemisi yo, parce que baroulage nano baza na force te, baza na matraque te, baza na eloko moko te, eloko moko te. Oyebi ndenge bahumiliaka baroulage na biso. Alors bango lokola baza wana, baza appuye baroulage, bakangi yo, bake kuna, soki ofuti yango biso kitasi na yo. Mon général. Baza appui à la PCR. Je suis d'accord que mission na bango eza koappuyer PCR, je suis d'accord. Lokola mais bango nyonso te. Mais yango nalobi ti ozali informé ke na Kingabwa, Ujana azobotola mituka ya bato mpe azokanga. Eza mission na ye. Soki olobi ke aza appui ya PCR, c'est-à-dire PCR moto akokangama, ye akoassiste ye en cas ya résistance ya bato. Mais ndenge nini Ujana ye moko sans PCR azokanga motuka? PCR aza na combien de points na nini, na Kingabwa? Yo nde oyebi, nga na yebi te. Alors imaginez-vous par exemple na Baramoto, PCR aza wana, mais entre Baramoto na Baramoto na entrée ya passage ya niveau, na entrée ya port Baramoto, vide nyonso wana. Est-ce que baroulage bazali? Nde place makambo ezosalama. Bango baroulage baza motuka te, baunité nyonso ya roulage baza. Pourquoi otie baroulage partout te? Yo ozo se plaindre, pourquoi otie? Oyebi mpe constat ke baroulage baza te, pourquoi bino botie baroulage? Effectif ya baroulage eza combien? Effectif na biso eza moke par rapport à population, par rapport à agglomération. Toza bato ebele te. Ah, na police boza moke, hein? Toza moke makasi. Je crois d'ici là mokonzi ya mboka apesaki ordre barecrute bato de façon ke tobakisa effectif. Toza effectif moke. Donc lokola effectif eza moke, yango nde baujana bazosala comportement wana? Non, baza comportement te. Bango mosala bango kotia ordre de façon ke bato batambola alima. Mais soki yo otambolaka wana, mokoki basi batelemisi yo, ata olati chapeau, mokoki basi batelemisi yo. Soki ozonga na nzela na yo, mais soki osali mbeba, batelemisi yo. Monsieur, pourquoi otiki bana na yo, ozwi bana mosusu oyo? Naza pressé, oza pressé, ok, eza contravention. Loi elobi nini? Bamemi yo. Il faut oyebake policier nyonso, policier ata aza roulage te, respect code de la route akosala yango. Policier ata aza roulage te? Aza roulage te, osali contravention, akokanga yo. Akokanga yo. Oui. Okofuta amende epa na ye? Na leta, okende bureau. Mbongo ya Ujana bafutaka wapi? Na bureau. Na bureau? Ujana afutisaka mbongo na bureau? Bongo baza na bureau te? Oza na rapport nyonso wana? Adjoint na nga chargé appui ya gestion alandelaka yango, baza na rapport. Naotuna ye, naotuna question comme ça, yebisa biso soki aza na traçabilité ya mbongo ya Ujana Kingabwa, alors que baujana bazokanga, bazosilisa. Bon, soki olobi mpo na kan. Motango oyo bakangi yango bamona bureau, Ujana basisaka na balabala. Toke na PP, olobeli makambo ya bato bazokanga, olobi ke Ujana azali unité d'appui de foi. Baujana nyonso, j'ai mis alpha komema nga. Loba baterme. Na baterme na bino. Loba baterme na lobela. Baterme sur le plan légal, GMI tobengi groupe mobile d'intervention ya alpha, eza basé na Kingabwa. Yango ezali wana mpona kosunga mpona tronçon wana. Ailleurs baza te. Alors soki bakangi bamio na nini, na état major ya bataillon ya groupe na bango oyo tobengi na bataillon groupe na réforme. Alors ba oyo olobi wana ba PP. Toke mpona ba PP, parce que eza police de police. Oui, mais bachange yango comme moral, honneur, moral. Ekomi? Moral, honneur. Ok, mais ba PP bakomi kokanga ketch. PP azokanga bahiace, surtout bango na bahiace nde baza baexpert. PP aza police de police. Ebanda ndenge nini PP akende kokanga? Wana eza moyibi. Hiace. Eza moyibi, chaque fois toluka bango, tokangaki la fois passée, je crois 4 baza na prison. Bango eza moyibi. Bainformation nde toluka. Soki omoni makambo ndenge wana, population nabisaki bango, tozalaki réunion na bato ya ASECO na baassociation mosusu, tobisi bango soki commandant PPP azalaki wana, soki bomoni bango, bosignale biso, tokanga bango. Bacommandant se tribune bazali informé. Oyo eza moyibi. Soki omoni bango baza na document nini, signé par qui, faut kokanga bango. Il faut kobelela, koyebisa motu nyonso omoni ke PP asali yo boye, ok, makangi motuka na yo, tika mata na motuka, kei na bureau konégocier bango na balabala te. Bana oyo na bureau, komi na bureau, ok, bino bokangi ngai, yo PP, mosala ya motuka etali yo, lakisa na document oza nango, banimero na biso. Biso babenga biso nyonso, naza mpe na nimero oyo ezali na porte parole, eza ouvert na bato mosusu, de façon ke babengi, toyeba makambo nini kodénonce. Soki badénonce mbala moko, tokoagir. Esengeli tozwa information. Lokola bapepe oyo ezaki moyebi, esengeli kotelemela yango makasi. Bacommandant cette tribune bazali de façon ke bamiyibi wana ya pepe bamati na bus, bakodéranger bato na Kauka, bakodéranger bato na Victoire, kokanga bango. Soki tokangi bango, tosali audience foraine, baki prison. Donc il faut d'abord population à dénoncer. Il faut dénoncer. Po policier aza magicien te mpona oyo. Même clameur public. Très bien. Eh oui. Wana vraiment aza biloko ya kotelema kasi mpe mosala yango wana te. Oyebi ke bato baodéranger to na bawenze na banini, bapolicier na banini, bango nde mosala bango kokanga bapolicier mosusu, lokola baojana baelema geni wana. So basali baka ya dérapage, nde mosala ya pepe wana kokanga bango, kozongisa yango na nzela. Ole basala mosala wana, bazokende kotongisa. Bango bazosungisa mituka ya bato. Mpona moyibi. En même temps GMI mpe nani, GMI na yo mpe azosala sanction administrative alors. Donc olingi kolobaka ke baujana bazodépendre na yo? Baujana? Badépendaka na yo? Nayebi bango te. Oyo badépendaka na nani? Baujana nayebi bango te. Oyebi baujana te? Te, nayebi bango te. Naza balema GMI. Bon, GMI wana ya Kingabwa oyo population. GMI Alpha. GMI Alpha. GMI Alpha, Bravo, Charlie na Delta, baza eza 4 bataillon. Bazodépendre na yo? Oui, bien sûr, bazodépendre na commissariat provincial, badépendre na. Donc babavire nyonso bazosala badérapage, yo oza informé? Baza bacommandant bataillon yango, mais babavire mingi baza na prison. Oyebi ka mosusu elekaka awa na Pongabi, élément moko ya GMI bazo na moto oyo afingi ye, abandi koya munduki, oyo moko akufaka. Tokangi ye, tosali audience foraine na nini wana na Triomphal, aza condamné à perpétuité. Ti lelo aza na prison, azalaki appel na appel mpe perpétuité kaka. Alors tokanga bango ebele na prison. Est-ce oyebi ke na police eza na bato mosusu oyo quartier bazotémoigne, population, ke bazalaki bakuluna? Par quelle magie bato wana balati mpe uniforme ya police? Bango wana d'abord bazokoma mesure ya kosala babavure ebele na nkombo ya police, alors que au départ bazalaki bapolicier te. Soki oza informé nango, mécanisme nini bozosala mpona koidentifier policier oyo bino bokoki koreconnaître en cas de problème bozwi? Parce qu'il y a des policiers qui sont non identifiés, mais baza na bilamba ya police mpe ya komotambwana. Nayebi te soki ka ndenge wana ezali ya policier, moto azalaki kuluna akomi policier. Nayoki yango nano te na service na ngai, naza informé te, sauf que ya ba recrutement moko illicite, j'avais dénoncé ça à l'époque, on se souvenir, il y a à peu près une semaine. D'ailleurs audience eza lelo na sous-ciat moko na Masina kuna. Commandant sous-ciat a recruté bato mibale. Bato wana basi basali soki une année, baza na police, bazotravaille, bandi koyela mbongo soki ya fourrière. Moninga abeti moninga masasi wana, wana soi disant policier fictif akufi. Azalaki na munduki? O moninga azali na munduki, commandant apesa. Alors mibale, moto moko officiellement? Officiellement aza payé te. Tokangi commandant, audience ezoleka na nini, na auditorat ya Njili, ezoleka lelo, de façon ke ete ya bacommandant mosusu oyo bazo okorecruter bato. Police eza leta. Yo koloba naza, soki oza effectif eza te, mais sala rapport. Soki rapport oye epa biso, biso mpe tokomisi yango epa commissaire général. Yo kozwa na ningisa na yo, ozwa motu moko azalaki soki meunier, azalaki so nani, soki nani, soki aza na yo. Toloba bamaître volontaire. Akomi kolata tenue ya police par quel mécanisme? Ake na centre nini? Nde yango wana ezokitisa valeur ya police. Moto aza na notion te, asali centre ata moko te, opesi ye munduki, akende kotracasser bato parce que aza formé te. Bacommandant ndenge wana, oyo elekaki na Bandal, oyo bamomaka moto mpona masque, commandant wana aza mpe na prison mpona barecrutement illicite. Eza biloko moko toza na télégramme ya commissaire général, torépercutaki yango na bacommandant nyonso de façon ke bato wana baza puni. Mais soki omoni ke moto baunité moko baza na bazwi moto moko oyo azalaki civil akomi policier, faut que dénoncer na numéro. Tokopesa numéro na suka, de façon ke numéro wana, tokopesa numéro wana de façon ke obenga na police. Soki obengi na police. Tokoki kokanga commandant wana, totinda auditorat de façon mpo na nini okozwa moto oyo azalaki meni, azalaki maître volontaire, azalaki enseignant, obi azalaki na ndenge nini akomi na la police, akoti na la police par quelle magie, par quel mécanisme? Oyebi, tozali na baécole ya police oyo ekangami, oyo eza dirigé na général Kanyama. Bacentre ezali. Tozela mokolo bakonzi na biso ya commissariat général, ministre intérieur akopesa ningisa, basala communiqué. Omoni, chaque fois armée ezo recruter, biso toza na retard makasi. Mpona yo, ozomonaka policier ya Kinshasa aza formé, hein? Oyo baza formé bazali, oyo baza formé te bazali. Oyo baza formé te, bamajorité? Non, naza statistique wana te kolobake oyo baza formé te baza majorité. Naza nango te na ndenge par quel mécanisme. Parce que eloko nini ekoki koyeba moto akoki kos'identifier kaza policier? Mpo oyeba moto aza policier, ezali? Moto aza policier, d'abord aza na équipement, tenue. À part tenue, aza na carte biométrique. To na carte biométrique oyo ezali sécurisé. Eza na carte wana, matricule ezali, eza ya 13 chiffre, eza ya 4 chiffre te. Soki moto omoni aza na matricule 4 chiffre, aza faux. Soki policier azali, alakisi carte, otali carte biométrique na ye, botali matricule eza 13 chiffre. Soki alakisi carte na ye ezali soki 76 12 barre A, non, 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 voilà. Esi otali elamba ya policier, couleur ndenge ekomi? Dernière fois badoter police ezalaki quand? Ah, mais badotaka biso chaque fois. Bino chaque fois, bapolicier bazolata awa. Yo olobi ke bazodoter bino à chaque fois. Nga na bainformation toza nango, c'est depuis 2014 nde dotation esalamaki na police. Ezalaka na stade. Bon, na baélection na 2018 tozalaki doté te na stade de Martyr. Depuis quand badoter bapolicier na stade de Martyr? Si, nayebi. Ngai nazwi fonction na 2017, namonaki général. Depuis ngai naza na fonction, badoter police te. Ah, depuis ozali, badoter déjà? Badoter deux fois. Deux fois? Oui. Bongo pourquoi policier azomisombela tenue na ndenge na ye? Formé te ke policier asomba côté ni? Oh, bapolicier bazotémoigne ke basombaka tenue 25 000 francs. Basombaka yango côté nini? Ngai mpe nayebisa ngai, yo ozali moto ya investigation, okendeki babunya kuna awa na Kisasa nde okoka te. Opesi ngai tiyo, topesi moto mpe mwa mbongo, soki pu tokangi bango la main dans le sac. Nakosala effort, nalaki yo ke nakosala effort, tokosombela tenue ya police. Ata mwa caméra caché mpe. Tokosombela yo, tokotia caméra caché, mais nalaki yo ke tokosombela tenue ya police. Ah, nakosepela makasi, tokodémanteler réseau wana. Nakosombela tenue ya police. Parce que soki obimi awa. Lokola bango batie 40 000 francs, biso tokotia ata 100 000. Ata 100 000. Po basala yango na rapidité. Tosomba mibale. Très bien. Alors, tozali en direct, vous suivez ce grand programme à une audience très populaire. Je rappelle, toza na général Silvano Kassongo, commissaire provincial ya ville province à Kinshasa, accompagné de ses trois adjoints, tozali awa pour parler de la sécurité à ville province à Kinshasa. Notamment, ba grande mesure, oyo bango bautaki kozwa. Constat ezali, ba décision ebele, ba opération ebele oyo commissaire provincial alansaka na état-major, ensemble na ba adjoint na ye, ba commandant ya urnani, ba siat urbain. Eza babiloko moko éphémère, esalaka kaka une semaine, 2 semaines, mpe esi makambo ya kobengana bato na balabala oyo bamarché pirate zéro, esali kaka une semaine, 2 semaines, tozongi na ebandeli. Nuisance sonore, koloba te, ezala ya baéglise na ya babar, bakoloba na ntongo na pokwa, français ya molai. Makambo ya ba deuxième bande oyo moto azoya bo sens unique, makambo ya baplaque, moto azotamba na mutuka ezangi plaque, eza kaka bafrançais nde toza komonana. Bon, makambo ya chargement ya babongete, omoni mutuka boye etondi bongeti ti likolo, ndenge makambo ya bawewa, baproblème eza na ndenge na ndenge, les maux qui rongent la ville province de Kinshasa. On va en parler tout à l'heure. Téléphone ezali, il faut écrire. Mais avant de revenir, le général va souffler un peu. Il va souffler, on va revenir pour entamer deuxième partie. Mais pendant ce moment, on va prendre quelques éléments. Par exemple, la police met de l'ordre dans les trafics routiers à Kinshasa. On va suivre cet élément. La police met la main sur un policier substitut à la DGRAD. Traque ya bavendeur anarchique dans la commune de la Gombe. Nangi tozwa nanu belema wana. Et puis mauvais changement de voiture dans la ville-province. Chargement. Chargement, pardon. Mauvais chargement ya bavoiture na ville province ya Kinshasa. Tozwa nanu baélément wana. Toza kozonga. Comme ça, tomeka nanu kotuna général Kasongo point par point par rapport à l'opération nyonso ya lansaki. En image, on se retrouve après. C'est une descente très musclée du commissaire divisionnaire de la police nationale congolaise, le général Silvano Kasongo, dans les différents acteurs de la ville-province de Kinshasa, dans le but de faire le suivi de sa décision interdisant la circulation des véhicules sans plaque, plaques bâchées et tout ce qui roule à sens unique. Tout a commencé au rond-point magasin de Kitambo où l'infatigable général Kasongo a mis la main sur un conducteur d'une voiture avec la plaque de PR. qui roulait à sens unique avec un laissez-passer comme on peut le voir sur ces images. Déjà. Ensuite, il s'est rendu à l'avenue Bangala où il a arraché tous les effigies des laissez-passer. Par la suite, le cortège a pris la direction de Bandalongwa où il a arraché également un mégaphone. Il a prolongé l'avenue de la Libération ex-24 novembre, arrivé au croisement de la Libération et le boulevard Triomphal, non loin du cathédrale du centenaire protestante, le général Kasongo a mis la main sur une jeep sans plaque appartenant à un officier gradé de FARDC. Par la suite, sur le boulevard Triomphal, il a également mis la main sur un conducteur d'un minibus appelé communément D107 qui roulait sans plaque et ordonnait à tous les passagers à bord de vider le lieu. Prolongeant son parcours, arrivé au bureau du PCR situé à Pongabi, il a arrêté quelques conducteurs et sévère pour non-respect du code de la route. Il a ordonné de faire des pompes. Après cette étape, direction Tchangu. Arrivé à Limité Première, un conducteur en divagation est allé finir sa course sur la jeep de la police. Prolongeant le boulevard Lumumba, il a également mis la main sur différents chauffeurs qui ne respectent pas la décision du patron de la police ville de Kinshasa. Arrivé à Tchangu, au niveau des quartiers Nkimbuta, un conducteur a été poursuivi pour n'avoir pas voulu respecter la décision du général Kasongo. Après avoir sillonné tout Tchangu, au chemin de retour, il a mis la main sur plusieurs personnes et véhicules comme on peut le voir sur ces images. Plusieurs effigies ont été également arrachées appartenant à des magistrats, journalistes, chaînes de télévision, généraux de l'armée et autres. Après cet exercice, la rédaction de Bosolo TV salue la bravoure du général Kasongo en impliquant la règle du 3C qui veut dire commander, contrôler et corriger. Ces images qui devraient choquer semblent ne plus émouvoir plusieurs dans les artères de Kinshasa. Des taxis et taxibus surchargés, une infraction commise chaque jour dans la capitale, surtout par des véhicules partant ou revenant des provinces voisines de Kinshasa. Ces surchargements détruisent non seulement les véhicules, mais il réduit aussi sa marge de manœuvre et met ainsi en danger les vies du conducteur, des passagers et des autres usagers de la route. L'état des droits prôné par le président de la République Félix Tshisekedi voulant dire aussi le respect et l'application stricte de la loi, le commandant de la ville, le commissaire provincial de la police, le général Silvano Kasongo, a dépêché son adjoint sur terrain pour faire respecter la loi et mettre hors d'état de nuire les récalcitrants. Surchargement, surchargement, ketch ezoya etondi mpe taxi bis etie biloko babagage ebele na likolo. Le colonel Achille Nzomono s'est rendu dans la partie est de Kinshasa où le surchargement des véhicules est monnaie courante. Biso toali awa na Nsele parce que bamituka mingi ewutaka Maluku, ewutaka Mbakana, mituka wana nde mpenza moto esalaka mwa bosoni ntango ekotaka na kati ya Kinshasa. Tomona mituka wana ba ketch, surtout okomona ketch uniquement chauffeur kaka moto azomonana, na likolo partout bagage na bagage, donc epesaka mpenza sécurité pa ya moto, sécurité pa ya chauffeur ezali te, sécurité mpe ya motuka ezali te. Ya wana mituka ya ndenge wana nyonso tozali kokanga yango mpe na kati ya ville ya Kinshasa, na kati ya centre ville, eza na kati ya bacommune nyonso tu totie bato mpona bameka kolongola mituka wana. Chauffeur moko atie mutu likolo ya motuka, bakangi ye. Ye alobi nini? Nasala eloko moko te, bozokanga nde surchargement, nga moto azaka likolo ya motuka. Est ce que moto azala likolo ya motuka? Sécurité ya moto botie wana wana eza te ke bapolisier batamboli mabe, bato ya ndenge wana esengeli kokanga. Les véhicules en infraction ont été arrêtés et conduits au commissariat urbain de la Nsele. Pour les conducteurs qui n'ont pas opposé de résistance, les objets transportés ont été remis à leurs propriétaires. On a arrêté le véhicule. Yes, Tony. Oui. Non, problème eza te mais mutuka oyo esalaki surchargement wana. L'opération est pérenne, a confirmé l'envoyé du général Silvano Kassongo, le commissaire provincial adjoint Achille Nzomono. Mosala ekatana te, mosala ekokatana te, parce que soki mosala ekatani, bachauffeur bazongi na beba na bango. Donc mosala wana ekocontinue, c'est-à-dire chaque commissariat urbain, chaque police ya circulation routière baza instruit na monsieur le commissaire provincial. Ayebisi bango ke mosala oyo ekokatana te, mosala oyo ekolanda, ekocontinue libela na libela, parce que tolingi soki komona bavéhicule wana te na nzela. La même opération a été menée dans la partie ouest de Kinshasa par l'autre adjoint du général Silvano Kassongo, le colonel Edi Mukuna. L'assainissement de la ville de Kinshasa ne consiste pas seulement au débouchage ou curage de rivières et caniveaux ainsi que d'autres canaux d'évacuation. L'assainissement, c'est aussi ce que le commissaire provincial de la police a fait le mercredi 1er septembre 2021 avec la brigade d'assainissement de la ville. Les grandes artères et les lieux emblématiques de la commune Miroir, Gombe, sont envahis par toutes sortes de petits commerces qui ne devraient pas s'y exercer. Le coup de balai de la brigade d'assainissement est passé par là. Aujourd'hui, c'est vrai que le début de l'opération de l'assainissement de la ville de Kinshasa. Vous savez que le gouverneur avait signé un arrêté concernant la vente sur les artères principales, la vente qui est interdite. Alors, les gens ne respectent pas. Nous sommes passés d'abord par Tchatchi, par l'avenue ex-Roi Baudouin. Ce sont des avenues phares de la capitale et aussi de la République. Tchatchi, c'est comme les Champs-Élysées à Paris. Alors, on ne peut pas accepter que des kidams viennent tourner au public en vendant du n'importe quoi. Il y a des marchés pirates un peu partout. Nous avons une unité, un escadron d'assainissement qui a pied d'œuvre. Il fallait que moi, je descende avec mes collaborateurs pour donner un coup de pouce. À la place de la gare, sur le boulevard du 30 juin, le général Silvano Kassongo a fait une étonnante découverte. Sur le boulevard du 30 juin. Oh, handicapé, handicapé, voilà ce que. Les personnes vivant avec handicap et autres désœuvrés installés à cet endroit l'ont transformé en un lieu de trafic de drogue. Ici, vous avez découvert ici à la gare centrale des handicapés qui vendent de la drogue, qui vendent le chanvre. Ils sont là avec des petites boutiques là. Pourquoi ils vendent la drogue, ils vendent le chanvre, ils vendent l'alcool prohibé. Vous voyez que derrière tous ces petits commerces, il y a encore d'autres délits. Alors, nous allons continuer pour assainir d'abord le boulevard de Juin, Tchatchi, aux environs des grands hôtels, de l'hôtel du fleuve, de Memling. Et puis on va entrer sur 24, on va passer partout. Étonnant que cela puisse paraître, même devant le Pullman Hotel, la police a démantelé un réseau de vente de la drogue. IPS Congo, nous sommes une entreprise de gestion de projets. Nous accompagnons nos clients dans la réussite de leurs projets. Basée en RDC et aux États-Unis, nous avons une équipe des experts très qualifiés pour répondre très positivement aux besoins de nos clients. Nos services: construction et gestion immobilière, gestion de projets agricoles, gestion des douanes, gestion de transport et logistique, gestion de projets informatiques. Pour ceux de l'étranger, IPS Congo dispose d'un service de gestion immobilière en RDC. Faites gérer vos maisons, appartements, immeubles et concessions. IPS Congo met à votre disposition des experts pour vous accompagner du début à la fin de tous vos projets. Nos adresses: 166B, avenue Kongolo, Kinshasa, RDC. 260 Northland Boulevard, numéro 302A, Springdale, Ohio, 45 246, USA. Nos contacts: Kinshasa, RDC. +243 81 94 83 840. USA. +1 513 268 22 32. Adresse email: ipscongordc.gmail.com. IPS Congo. Réussir en RDC, c'est possible. Nasepeli komona bastar ya lobi. Si est bandit et si est bandit, le plus grand casting jamais réalisé en RDC, Umoja Casting, qui répond à ba norme nyonso. Après la première phase, ya casting oyo esalemaki le samedi 16 avril, qui constituait à recevoir tous les inscrits, leur identifier et leur remettre le badge d'accès, ya film na bino, Magie en ligne, oyo Pasteur Denis Lessi et Elise Salumu bazo jouer. Na yango, bosabonner na chaîne YouTube Umoja Casting na Elise Salumu officiel mpo boyeba nyonso oyo ezali koleka sur film na bino Magie en ligne. Umoja Casting ekoprésenter le 20 avril 2022 la première liste ya baparticipant ya casting ya film Magie en ligne. Le 22 avril 2022, Umoja Casting ekoprésenter la dernière liste ya baacteur mpo na réalisation ya film Magie en ligne. Le 22 avril au 10 mai, il y aura présentation de tous les candidats sur la chaîne Umoja Casting et Elise Salumu officiel. À 18h. Kuna nde, bo voter ba candidat suivant leur numéro d'ordre na ba commentaire. Nde wana, bo partager ba lien ya ba candidat na bino. Sur ce, toutes les entreprises congolaises qui ont besoin ya kotombola cinéma congolais na nzela ya film na bino Magie en ligne, contact +243 84 84 80 629. Notre adresse, Avenue Essandja numéro D, en face de l'hôtel Phoenix, Bon Marché, où se trouvent les bureaux des SN, la maison de production. Hiro, merci à toi d'être venu. Bah, merci pour l'invitation. Avec grand plaisir. On voudrait faire un petit coucou à Youssouf et Momo Nyangadou, voilà, depuis le Mali. Et Hiro, une dernière question. Comment tu fais pour avoir cette énergie avec tous les concerts que tu enchaînes, les avions, les répétitions, les studios? Oh, quel est ton secret? Voilà mon secret. Doublez vos limites avec Double Seven. Faites le plein d'énergie grâce à la gamme de boissons énergisantes Double Seven. Composée d'une sélection d'ingrédients riches en vitamines pour un goût unique et un max de plaisir à chaque gorgée. Augmentez votre énergie et retrouvez toute la force et la vitalité nécessaires pour affronter efficacement tous vos défis du quotidien. Double Seven, c'est la boisson irrésistible que tout le monde désire et que tout le monde veut goûter, mais... Ah non, c'est ma Double Seven. Ah non! Découvrez vite les nouvelles saveurs Double Seven Light et Double Seven Cola partout au Mali. Bienvenue à l'hôtel Saphir, un cadre VIP, propre et reposant au grand carrefour de Kinshasa, avec un service d'accueil digne de vous. Plusieurs catégories de chambres et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV plus décodeur aux prix incroyables. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités congolaises et étrangères. Ouvert à tout le monde avec une réduction de prix pour les clients qui séjournent à l'hôtel. Notre adresse: A4 avenue Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 082 107 65 79 099 991 74 21. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.